Bonjour, bon réveil matinal et bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDC Kehema Fumbe, la voix de la résistance. Bandeko, Balingami, Bakongolais, Sikanyo Sezomi Bino. Le lot tozali dimanche. Tozali Mokole Yenga. Donc, na ye lisusu devant etandoike oyo. Kandenge na mesana pona koye la bino actualité oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso la République démocratique du Congo. Bandeko balingani. En tout cas, je tiens à vous remercier. Bino baibanso yo bolandaka chaîne oyo ya RDC Kehema Fumbe. Pambate tozawana pona kosale la bino musala kolukela bino ba actualité ba info pe lisusu ba vraie info na source pona koya kochela bino yango devant etandoike po banda kolanda dini oyo ezali koleka na kati ya mboka oyo tobengi la République démocratique du Congo. Les lots, on a 3 titres du jour, oyo tokende ko développer. Titre na biso ya liboso du jour ezali affaire discours ya Fachi na Lodja. Esika oyo wapi le chef de l'État kende ko pété ba plomb kuna na Lodja. Na koloba ke d'ailleurs mboka yango esi ekufa. Le chef de l'État a pété ma plomb. A pété ma plomb. Que mboka yango esi ekufa nango. Discours na biso mibale ezali affaire oyo ezali ko circuler mingi na toile ya Jean-Marc Kabound. Tokende pe kokota penza na mozindo toyeba nini ezali koleka derrière cette affaire. Troisième titre du jour na biso ezali donc à rentrer. Donc rentrer à la population rwandaise dans la région à Kivu, précisément dans l'île ya Idjwi. Donc la population rwandaise est autre en Rwanda. To yebite soki bangono population des aliko kimamboka na bazaliko kimamboka na bango na Rwanda to ezana mutu ezaliko tinda bango na République démocratique du Congo pe to kende koyeba na raison nini oyo mutu wana zali kotinda la population po ba ko s'installer na mboka na biso ya Congo bandeko na ngai. Sans plus tarder bandeko na ngai tika tokota na le but du sujet na biso to banda bala moko to attaquer affaire discours ya ye soi-disant mokonzi ya République démocratique du Congo Chilombo Félix Tshisekedi oyo akende ko pété ba plomb kuna pe a traité mboka na yeke d'ailleurs mboka yango esi ekufa nango bandeko. Réponse na ngai ya liboso na okende kopesa yango epa ya ba fanatique ya nini ya Yefachi ba mwa minorité oyo ya Baluba minorité ya Baluba inconscient o bazalika sima ya Fachi malgré buzoba oyo ndeko na bango azali kosala na kati ya mboka RDC po bango balobi nini yoka nini maloba ba taliban concernant discours oyo ndeko na bango a prononcé ki na Lodja kuna ke d'ailleurs mboka ngo esi kufa bango balobi ke non. Bozali Kolobake, le chef de l'État a trouvé le pays, pas par terre, mais dans un trou. Donc, Bataliba Balobini, Bataliba Balobike, le chef de l'État a trouvé le pays, pas par terre, mais dans un trou. Donc, Bango Bakitsi Amoli Soussou, plus bas que terre, dans un trou. Bandeko Nangai. Sikoyo, réponse Nangai et pas à Batou. Le rôle de Bataliban.
groupuscule ya baluba oyo bazali sima Fachi. Donc balingi ba l'extrémisme OK. Tous en droit. Ya ko blâmer ndeko na bango te. Tous en droit ya ko senga Fachi nini compte mon côté. Donc pour Fachi na ndenge ya kutela ki penza Congo ezalaki par terre te. Mais pour na bango zaki dans un trou. Bande kona ngai. Ngai sikoyo réponse na ngai papa ba taliban. Et pas un groupuscule oh ya baluba ba inconscient. Boka siko réponse na ngai bande kona ngai. Ata soki Fachi yango akutaki mboka yango na trou te. Mais na lifelo. Bino bolobi ki akutaki yango par terre te, mais akutaki yango na trou. Mais sikoyo boyoka sikoyo ngai ata soki akutaki yango na trou te, mais akutaki yango na lifelo. Au moment où ndeko na bino Fachi andimaki kozala président, andimaki kozala nommé par son mentor, par son gourou, l'imposteur Joseph Kanambe Kabila, c'est que aibaki ke il est capable. C'est que aibaki ke akozala capable ya kobimisa mboka wana na libulu oyo akutaki yango po amatisa yango sur terre. Bandeko na ngai. C'est simple. Tango ye Fachi abandeko kende ko gumba mela. Abandeko kende ko s'agenouiller yena kamere. Baza ko kende ko s'agenouiller devant l'imposteur Joseph Kanambe. Bazali ko bondele po apesa bango fongola. Apesa bango imperium. Na moment wana babandeko komona teke Fachi abandeko komona teke mboka ezana kati ya tu. Na moment wana Fachi abandeko komona teke mboka ezana trou. Na moment wana c'était bon. Na moment wana c'était bon. Kozomona. Yango wana ngana zo zongela. Mamumulu bawe ya chala mwana. Tango ayembisaki nini, tango ayembelaki ndeko na bino Fachi ayebisi alobike, yo okanisi. Okanisa ki ke RDC. Ezali bidon à 5 litres. Oyo komema, oyo kwa agiter yango dans tous les sens. Baluba nyonso boyina kama anani ndeko na bino chala mwana. Alors que abandeko pesa conseil. De pas ndeko na ye. Il faut que tu aies là, voir, il y a une caméra, na photo pe ezali, na kochela bino yango, bokomona yango, na nini na bandeli ya video, bokomona na nini na video photo wana. Il y a une caméra pe za fukami devant l'imposteur Joseph Kanambe. Bazo bonde la ke nommé biso. Tous à la président, tous à la konziamboko, tous à la konziamboko. Kanambe alobi OK. Après si bango nini fongola. Na minute wana bamona kiteke Kongo ezana kachatu. Fachi sikoyo tango bapesi yo sikoyo pouvoir, bapesi yo kiti ya bokonzi. Bapesi yo fongola na maboko. Mboko lukai ko kamba yango yo kamba yango. Na makanisi na yo Fachi. Yo bando kanisa ke Congo ezali bidon à 5 litres. Oyo kobanda ko agiter dans tous les sens. Donc, okobanda ko manipuler les Congolais. Ndenge omesana ko kosa Fachi. Okobanda ko kosa ba Congolais, kaka ndenge ba promesse na yo nini opesa, ça fait 3 ans maintenant aux na pouvoir. Pouvoir la promesse na promesse. Ozo vendre ba Congolais illusion na illusion. Donc distributeur automatique ya lokuta. C'est que yo na makanisi na yo na kamere bokanisa kike boko konza mboka sur base ya mensonge. OK, ba congolais ka ndenge basala ka bayuma to banaka ko beta ka kosa leka na leki na vendre bango illusion discours na kosi bango après
un mois ce qui est l'équipe, après ce qui 6 mois l'équipe, bah comme ça na, bah comme ça na, to continuer à bongo. N'andenge mandat aussi là, to tu peux mandat mususu ka ndengwana, mais fachi. Chilo. Il faut se rendre compte que tu t'es mis les doigts dans l'œil. Il faut se rendre compte que tu t'es mis les doigts dans l'œil, fachi. Bah Congolais à l'obéza, bah Congolais à l'élote. Ba Congolais à l'obéza, ba Congolais à l'élote. N'a n'engo kende ti okomi kuna na loja au pété plomb po ko bimisa ki nini phrase wana yake d'ailleurs mboka ngo esi kufa. Ezaki pétage à plomb. Ezaki pétage à plomb. Donc on va ko lobani ni par là. Bande kona ngai. Bande kona ba Congolais. Fachi alingaki alobani ni par là. Donc Fachi akomi na suka. Chilombo akomi na suka. Donc bilan na il y a 3 ans il y a sali na nina mutu wa mboka wana. Donc 0 bilan na il y a 0. À part ba do dan géant oyo asalela ki bino na kati ya Kinshasa wana ki o ba saut de mouton. Saut de mouton de mon œil. Est-ce que yo Fachi yo koli na ba Belgique awa? Otambola ba mboka ba Belgique ba Paris otamboli presque monde mobimba. Fachi. Est-ce que eloko wana oyo sala ki wana na kati ya Kinshasa nde ba saut de mouton wana? On a pas saut de moto et pas na bino kuna na naba kwanga na mujimai kuna. On a pas saut de moto bongo yo kendo kosala kuna na mujimai. Okosa bakasa en kuna. Ozomon. Mais biso kwa kokosa biso te na ba na ba biloko ndingo wana ba salade ndingo wana ke za saut de mouton. Pe ba Congolais pe ndenge pe bango pe ba salaka ba malanda ngulu, ba Congolais pe ba beti maboko ba sepeli ke asali musala nini yo asali na ba dodan géant wana. On les a sur des moutons, on les a ba dodan géant. Voilà les mots qui correspondent. Donc Fachi ayebi donc akomi na suka en fait. Nandenga yeko bimisa mo phrase wana yake d'ailleurs mboke se kufana ko. Donc Fachi ayebite na abandela wapi asuka wapi donc azoye bate na banda ndenge nini na kosuka ndenge nini akosi amoni que non ba tout déjà basi ba découvrir le mensonge ba mensonge nae siko ya komi kuna na loja malgré ba discours azali ko bimisana kati ya munoko nae na ye na ndeko nae mende donc ba Congolais ba rejeter yango mbala moko amoni que basi ba démasquer biso moyen lisusu na continuer ko sezate nde esi bango lobike to koyiba nini kutu mboka yango d'ailleurs mboka yango esi kufana. Donc na 3 ans ya sali na nini na pouvoir msala na koyiba ko détourner mbongo ye a détourner pai moi c'est na détourner pai ozoka bana ba détourner pai na ki kutu wa dernièrement na oki mwana na yo soki Christian Tshisekedi soki mwana na soki leki na ibakate a uti ko détourner soki 20 millions. Donc mboka mobimba bato détournaka ba millions. Ba de konangai. Bato détournaka ba millions. Basomme moko koloso. Na mboka msuno ka ki bazo tourner ata ba $20,000, ba $50,000. Bilo kwa ndengwana mena Congo ezaka ba millions. Na Congo bato ba détournaka ba millions. Na bana ba komi ko détourner ba millions. Donc ayibi ya ibe pai bana ba ibe pai mama ibe pai franchement sikoyo ayeko découvrir que tina loja kuna basi ba découvrir déjà mensonge na ye na ndeko na ya mende wana mende ye donc politicien ndoki papa wana politicien ndoki na makambo ya soni kutu botala kaka kuna na loja bazozanga ata mwa salle moko d'attente salle d'attente oyo ke mokonzi akoya tokende kozela na salle d'attente po to accueillir ye na ndenge esengeli ye mende mbongo nyonso yiba na nini na service ya Kabila ya l'imposteur Joseph Kabila village na ya loja wana mende même pas kotonga ata salle ya koloba keno mokolo bakonzi bakomanda ko ya ko rendre biso visite bamana ko zala na esika ya mwa malili ya mwa pio po to banda ko zela bango na salle d'attente mais bozela bango na se ya banzete za passe dans l'aéroport à loja bande ko ngai bino moko bona ki aéroport à loja
Est-ce que ils allaient à l'aéroport? Tout ils allaient moi terrain moko boye, moi terrain moko boye ceux qui balabala ceux qui n'y habité, moi terrain moko boye vite. Dès basali ka non, moi ni kitawa, avion kitawa, bato baba na kokita donc to benga ngo aéroport. Est-ce que wana pensa aéroport pensa na mboka munene lokola RDC? Est-ce que wana pensa aéroport na mboka munene pensa lokola wana pensa to benga ngo aéroport? Inondation moko donc elle se quitter. Parce que bato bazo quitter en avion, et ça charrette des autres la bato sikoyo pour que ça bango na ngambo mai po tellement que aéroport ni terrain on est inondé. Donc bazo il y a na charrette, bazo ata vélo. Nana loka mboko yo nana loka ba congolais, nana loka ba congolais nzambe. Nana loka ba congolais nani. Bato ba kiti na avion. Mais charrette. Des autres que la bango ba tchemu na charrette. Lokola ba valise, ba tchemu penza lokola ba bagage. Des bazo kati sasiko mai wana inondation wana. Eska nini ezaki inondé. Des bazo kati na ba charrette pour que tia bato na ngambo ya mai. Batika bango donc esika moi nini balabala za sec bande ko ngai franchement. Pe au moins pesa bato balati ba costume mutu lokola mende wana alati costume na bato na yo ya mobilizaki ke baoze la chef de l'état. Pe ba fandi na se banzete. Ce qu'on a se banzete wana de ba bengi salle d'attente. Eza passe mingi. Misala soloka ozomona je ne comprends pas comment Satan le kabino mayele tina modelo. Je ne comprends pas. Est-ce que Satan na oyo ba mindele penza ba nini ba signaka na ba contrat? Est-ce que Satan oyo penza ba tumuindo ba nini ba signaka na ba contrat? Je ne comprends pas du tout. Pour mindele bango pe basaka na bango ba sataniste, bele ba sataniste. Mais il y a bango za développement donc na développement. Mais il y a ba tumuindo kozonga sima. Buzoba na buzoba. Il y a rien de bon. Il y a rien de bon. Kotambola kaka na ba nini ba mallette. Ba diplomate etondi nini. Etondi ba nini ba masala soso, ba masala soki ya aigle, ba manzaka ya batu, ba bike korakati, ba moi ba nini. Moi ba etenya bilamba rouge. Donc kindoki oboni papa mon bimba lati veste ni tso bona boye mais na kacha mallette na nini diplomatique. Donc sanitaire de toni na kati. Donc bakanga bayele basala donc franchement c'est regrettable na ndenge moko c'est lamentable makambo ezali ko na kacha mboka na biso. C'est lamentable franchement. Bataliban ke Fachi akutaki mboka sur terre et par terre akutaki yango dans un trou. Voilà pourquoi il a raison. Donc Fachi il a raison kolobake mboka yango esi kufa. OK, problème ezate. Mais ngai na ngina zongisa yo na nini? Na raison Fachi. Na ngina zongisa yo na bataliban na bateko na yo. Bokutaki mboka tasoki bokutaka mboka na lifelo. Yo Fachi en tant que on dit que vous allez mokonzi mboka wana. Non, yebaki ke tu seras capable. Ya kobimisa mboka wana na lifelo sko kutiango. Na kobimisa mboka wana na trou o matsango sur terre. Mais lelo bandeko nanga ba Congolais boyo kasikoyo. Suka na likambo. Fachi koloba oya lobaki wana petaki plomb wana na loja kuna. Donc Fachi ezande sonnette d'alarme azali ko tirer. Fachi azali ko tirer sonnette d'alarme. Donc il veut dire quoi par là? Au lieu d'assumer kakake, ngai nazo ko kalisu sute ko kamba mboko yo. Donc nazo ebate skani na bandela, nazo ebate soki na kosukela wapi. Ngai na lingi na abandonner na tikela bino mboka na bino. Donc ngai botika ngai kimia na kende ko luka biskani na kwendo fanda, botika ngai kimia boluka batu mususu bakwa kamba mboka na bino. Po Fachi asa komi na suka. Fachi akomi na suka. Ya kanisa ki Congo ndeko na yembela ki yo kanisa ki eza nini 5 litres ko. Donc voilà les sommes ko nzamba lingaki apesa biso wana talaka ka boko bare kaka
mandat ya l'imposteur Joseph Kanambe Kabila na mandat ya Fachi 3 ans ya Bamba Fachi a déclaré forfait au lieu d'assumer kaka zalaka clair à l'obake je n'en peux plus je dépose donc j'abandonne mais à l'équipe na kolobake d'ailleurs bon quoi c'est poufa donc pour la collègue Sabino que je ne peux plus rien faire donc pour la Congo il y a rien à faire le Congo est déjà cadavéré donc il y a plus rien à faire ça veut dire quoi ça veut dire quoi ça ce qui mokonzi ya mboka lobi bongo ce que ça veut dire que a déclaré abandon pour pas konzi ya mboka mususu okomona ta soki a eu pouvoir akutaki pays penzana par terre okoyoka aso motiver population c'est ça bango bike malgré mboko to kuti yango par terre boy mais toko sala maimaso poto matisa mboko yo esala nini et retrouver lisusu le kumu na yango voilà comment mukonzi ya mboka oyo azali penza mayele qui est digne d'être mukonzi ya mboka akoki koloba na bato na ye ozomona donc la population au pèse bango espoir peut organiser bango lobi que non ngai en tant que chef de l'état na ye oui na kuti mboka eza na ndenge moko ya nini catastrophique mais je vous dis que on est une nation toko sala ma imanso poto telemisa mboko yo la main dans la main toko travailler longo nazana plan donc nazana calendrier nazana ba nini o toko nini toko landa nini programme o ngana zalina yango pe boko mona mboko yo dans 2-3 ans toko relever défi pe mboko kosonga ndezala ki voilà mais il y a le bita mboka ngo c'est derrière donc à cause tellement à cause ayibi donc azana ena programme mon côté Fachi ndenge bozo mona wana azana ena programme mon côté donc programme ezali koyiba moi sina ya pa yiba bana pe pa yiba ba voyage ba discours ba long discours ko vendre population illusion ba discours à l'okuta donc des programmes au Fachi azali bino pour s'entendre dès que au Fachi a kosala boye a ko changer Congo boye a kosala boye never donc ça l'okuta wana bato bazo croire na yango zaka ba ne connaît ba luba to bataliba bato kona ngai et voilà pourquoi Chilombo a fini Congo que si okufa nango donc azo tirer sonnette d'alarme donc pour la collecte bino que je n'en peux plus donc je ne perds rien pour ce pays je ne peux rien pour ce pays donc bolu comme nous sommes beaucoup chia mais botika ngai en paix mais to botika ngai en paix te Fachi to botika ngai en paix te yo ozui mboka kutaki yango par terre bon ok to pesa oni no kutaki mboka wana na trou peu nani prédécesseur na yo nani guru na yo l'imposteur Joseph Kanambe Kabila ye pertika yango présent na trou oyo kutaki yango na trou mais ce que yo okiti yango présent na lifelo yo zindisi yango tali felo yo Fachi yo donc par na responsabilité zali munene en tant que congolais donc ozindisi yango lisusu na lifelo siko lingi okima otika ngo na lifelo ba congolais obomisi mbongo yo yibi na yebisa kibino nini bandeko na yebisa kibino na bike groupiski leo ya nani ya parti na bango ya union sacrée oyo na yebisa kibino ke eza bombe ya retardement lelo bokomi bokomona bozomona makambo donc incompétence notoire ya Fachi na batuna lelo ebimi polele incompétence notoire on est bino ke cet homme ne mérite pas respect à Congolais cet homme ne mérite pas d'être chef de l'état en Bokawana cet homme ne mérite pas d'être appelé président de la République démocratique du Congo le Congo mérite mieux. Lelo bino moko komoni bino moko boyoki pétage de plomb tellement que amoni ke azali susu na solution T azali susu na solution T tango chala mwana ayembela kiawa bayini chala mwana ngoni tsobwe na boy lelo lelo chala mwana zana na raison lelo vous pouvez chala mwana raison lelo ba promesse nyonso ya prometa ki bana Congo a réaliser ta mongota
Ma promesse nyonso ya prometaki a réalisé à mon côté. Distributeur automatique à l'Okuta. Vendeur d'illusions. Il y a kanisa qui Congo, nenga bando sur la misala na Belgique kuna ya vendeur de pizza, livreur de pizza. Ermoko azana na livraison ya pizza, soki kuna soki kuna simbite azongi na nini na sécurité. Soki na sécurité, soki mwani ni amoni keno badi ko bouger, azongi susu na nini na livrer la pizza. Il y a kanisa qui Congo pe akomene yango ndenge wana donc ako ndenga bande ko sala misala na ya nini ya livraison ya pizza fachi. Licencié, oh licencié. Oh atanga. Oh nini guru na yo Joseph Kabila Kanambe. Il atanga ta même pas 6e primaire, même pas première primaire na évité. Pour na bazambo zalaki kuna na Tanzanie kuna na ebiki je ne pense pas qu'il y a qui ata nini atanga qui ata première primaire te. Mais ce qui totali bila na e na yo fachi. Incomparable. Yé muto atanga te yo licencié. Hein? Le Congo zoko kalisusu te. Muzoko kalisusu te. Po yeso ki totali ya konzaki bino ye le poster Kabila akonzaki bino penza na calme nyonso akonzaki penza bino na calme nyonso pe bino nyonso penza bobana penza ko bobana penza soka lobika oui mokonzi soka lobi oui mokonzi mais yo fachi yo lelo 3 ans à Bamba on déclaré forfait tu ne veux pas assumer donc ko assumer penza quand ndenge mobile assumer kake je n'en peux plus ngana abandonner mais au pété plan na ndenge yake yo kutumboka ngo esi kufa. C'est la clair. Yo zala clair. Lobake ngai je ne veux plus donc abandonner, j'abandonne. Tu comprends de fachi. OK donc OK ndenayo. Poso que OK nayo wana ndo komando kisona malembe titoka ngayo nayo na mwasi na wana ya Munyarwanda wana ya Denise Nyakero. Mwasi na wana Jezabel wana. Na bana nayo. Pour c'est toute la famille. Miyibi na miyibi. Donc il y a bino ça héréditaire. Pour papa na bino, faux politicien. Atika na kozalata politicien te Etienne Tshisekedi. Na ba age wana biso tozana no bana to kanisa ke des politiciens, des seuls politiciens tozaki na mboka Congo. Zoka lokuta. Le défunt papa Honoré Bwanda a comme sa vérité. Donc comédien papa wana, vieux Etienne. Comédien. Donc abandeke na yeko kuta na Mobutu ba o solola, ba o lia na ba restaurant, Mobutu o finaye kanyaka, ya bimina balabala. A regrouper bandeko ne baluba abandi kokosa bango ke oni tsa photo nini photo longale na pouvoir nzoka bakuta na Mobutu soir Mobutu aki apesi enveloppe nini tsa bone ba sololi ba bandi oseka en tout cas famille moko mabesuka famille Etienne Tshisekedi mabesuka talaka mwana na yepe alandika kanzela tata alandika donc tel père tel fils na mama na yeme soki marti yepe muyibi mususu munene. Donc comment bakomisa mboka wana jungle, bakongole bazali kokufa mikolo nyonso. Ba Nyarwanda ba lerani population rwandaise zokota kote ya nini kuna ya Bukavu ya Kivu kuna na kote ya Changugu bazokota na ili iju wana po ba occuper ili iju nini wana ba mususu bazokota kote ya Uganda kuna bazoya ko massacrer population. Il dit rien. Quel genre de président tozana ibande ko ngai? Quel genre de président tozana biso to to lobi biso de to bimi bato mabe. Biso to bimi bato mabe. Donc aibi na eloko moko te aibi na eloko moko ta kimereka ko zala ka président. Po ko taka na histoire. Mais lelo histoire ngo linga ko kota et puis monsieur libanda. Donc la question na misa ba congolais nyonso ke incompétent moko nanu to monate. Donc ba goigo ibazala na mokili yo meyo ya yo eleki sindelo. Assumer kaka. Deuxième fois le kaka na Kinshasa wana o réunir kaka batu o assumer kaka lo bakeno. En tout cas moi j'assume je ne peux plus rien pour ce pays. Donc pour le kaka mtu mususu ngai na lo bafina nga mususu. Kitika oyo
kofinga otika kofinga Congo ke mboka esi kufa nango mboka esi kufa nango mbongo nyonso bozali koyiba mbongo nyonso bozali ko détourner yo mboko esi kufa pesa oki ko détourner banini ba mbongo ndenge wana salaire oyo zwaka yo ya 2 millions soki 300 quelque nani $1000 yo si yoka président la monde uta sala monde azo salaire ya 2 millions na bino pe ba kino pe ko musanga franchement comment quelqu'un peut akuki ko lekela bino maele tina niveau yo 2 millions de dollars un président lokola Faci 2 millions de dollars botika ika kafanda kawana kaka na ba discours na ya pamba ya chana na wana aba na kufandre ka bino ba rêve ba illusion bobeta na kaka maboko eza pasi mingi eza pasi bandeko tika tokotana deuxième titre du jour na biso ya affaire Jean-Marc Kabund ngana zobenga ngombwa asui mbwa muyibi mususu munene yeyo Jean-Marc Kabund moyini mususu ya bakongole yeyo zomo bras droit ya Faci ba comédien donc groupe théâtral les alliés composés donc bato nyonso bozali komona baza sous donc na nini bango nyonso ezala Faci ezala bao nyonso bazana kati ba député nyonso oyo nani bazaka na assemblée nationale donc bato tout bazana kati système oyo donc baza sous nini nani nini ya mokonzi na bango ya nani pare na bango nani Paul Kagame donc ezali gouvernement ya occupation ezali gouvernement ya occupation donc mokonzi na bango ezali moko Paul Kagame nde ezali kokonza bango donc yango wana ngana zobenga ngo mbwa sui mbwa bandeko nanga ba congolais conseil ngana oki kopesa bino totika buzoba na ba réseaux sociaux pourquoi na lobi boy la plupart des fois mawaya ba congolais compassion ba congolais ezalaka ka mal placé pona nini na lobi boy compassion ba congolais ezalaka mal placé et si kake bobanda ko compatir na bandeko na biso ya basi bazali ko se faire violer na este kuna bandeko na biso ya basi bazali ko se faire violer na Mayombe bandeko na biso ya basi bazali ko se faire violer kuna na Kasai bandeko na biso ya bana mikeo bazali ko se faire tuer calciner na bandako au côté à est na bandeko na biso ba pêcheur oyo Museveni azwaki bango kote ya nini kuna ya Lac Albert azwi bango akeko sala bango ba esclave na ye Museveni na ba ferme na ye kuna na Uganda esika maona bino se diriger vers Batouana au bazali ko souffrir ba innocent oyo bazali ko nini ko se faire tuer bazali ko se faire massacrer bazali ko se faire violer mikolo nyonso bino ko mona bo tshele biso ba video ya Bakabund ya miyibi lokola Bakabund bozali ko se plaindre oh pona nini boye basi msusu bazali kolela mais franchement buzoba boza maele te bozali maele te tangu ye Kabund na ba Faci oyo bazalaka bazo sala ba réunion na bango nuptial ndenge ko détourner mbongo ya population est-ce que batiela kabino ba vidéo na ba réseau tangu bazalaka bazolia ba caviar bazoya epa iboye dani na poto pona kwa kosala ba course muto azota Kinshasa ayena famille ba vacances bo ba kosala ba course ba ko elapide mbongo basi ba yibi ya population nini population zali ko souffrir na kacha mboka bango baya kotoyo ko se gave ba saucisson na ba hamburger na ba hot dog bazoba moko boy bango bakanisi ke hot dog elekili kayabu na nini na
Elekili kaya bona nini na gu. Boza bazoba, bozali bazoba. Bino bokanisi hamburger eleki fufu na gu. D'après Bino. Bino bazoba politicien ya Congo. Bokanisi ke saucisson. Bino bokanisi ke saucisson eleki nyama ya mtaba. Oto za na Afrika wana na gu. Boza maelete. Boza maelete. Boza bazoba nyoso wana nini? Complexe. Bozali ba complexé. Malgré mbongo oyo bozaka na ngoma, bozaka ba complexé. Boza bazoba. Mais bato batie ba vidéo, ba commentaire, oh pona ni basali bango boye, pona ni basali Jean-Marc Kabundi boye, pona tala mwasi na zali kolela, tala ba terroriser bana. Ba terroriser bana. Bino boyebi bana o bazali kolala na ba Bruce, na kati ya ba Bruce le côté ya est kuna, ba baza kolala na ba Bruce ba côté ya Maindombe kuna, côté ya ba Kisangani kuna, le côté ya Kasai. Est-ce que boyebi bana o bazali kolala na ba Bruce, bana bazali ko bota na ba Bruce, wa mama bazali ko accoucher na ba Bruce. Ye Jean-Marc Kabundi. Est-ce que c'est afungula mbanga na ye, c'est afungula mbanga na ye na kati ya Assemblée nationale wana. Ye premier vice-président de l'Assemblée nationale. Est-ce que c'est afungula ta mbanga na ye pona kolobela ta nini ba massacre ozali ko sala ma côté ya est kuna? Est-ce que afungula mbanga na ye pona kolobela ba massacre ozali ko sala ma côté ya Mayombe kuna? Est-ce que ça afungula mbanga na ye pona kolobela ba massacre ozali ko sala ma côté ya Kasai? Bakunda bana vivant kuna. Et pas ya général au Rwandais nini Obed. Bakunda bana vivant. Baser na biso na Kasai kuna Obed azo benga azu baser na biso accoucher na bango sisi ko coucher na bango akundie vif. Est-ce que vous vous rendez compte? Est-ce que zoba ya Kabundi wana si alifungola mbanga na ye wana? Na ba choko na yo ya chaka wana lokola soki nini? Elobi kutu ndekona nga moko na réseaux sociaux alobi ke na pillage pendant pillage ya résidence ya Kabundi vaibie pestoke ya nini ya Carolite acha choko lokola soki na ebite soki na ko qualifier na acha choko franchement est-ce que c'est afungola tambanga na epo na kolobela makambo ezali koleka na est ye Kabundi ye à part koyiba mbongo lelo sikoyo mbwa swimbwa lelo ebalukeli lelo alingi sikoyo acha na réseaux sociaux po bato bayokele mawa boba ndo zape ba video ndenge wana boba ndo ko zape buzoba ya ndenge wana ba congolais bato ndenge wana boyokela ka bango mawa te tout ce pays ici bas tant que Zambe mtu azofutisa ye botika afuta mabe na ye bato wana basali mabe mingi na ba congolais. Vous avez pas mayeli ba congolais. Qu'on se faire avoir na bilo moka pamba ni tsoba compassion moko zanga tina. Oliebo nini ba compassion na bino ezala penza na bisike sengeli bino ezala mal placé. Ba mawa na bino. Mutu lokola Kabundi ngana okele mawa. Mutu lokola Fachi ngana okele mawa. Est-ce que bango ba okela ba congolais ba tele ko souffrir mikolo nyoso mawa? Ba okela bango mawa. Tiens. Lobi awa ba uti susu ko boma. Un autre nani taximen ya moto na Goma awa. Et pas un Rwandais. Baronde ba komi ko se permettre ko boma ba congolais na mboka na bango lokola, donc baza na droit. À toute impunité. Soda Rwandais wana abomi un taximen ya moto na nini abete masasi taximen na salieni. Est-ce que boyoki bato ana député na bino chana balobi yango? Est-ce que boyoki balobi na Assemblée nationale wana bakina na ko sala ni à part qu'on discuter ndeni ba ko détourner ba mbongo à part pas discussion moko inutile zangatina ba buzoba na bango ba pakola ba congolais tous les jours na Kinshasa. Na ba journaliste pe ba débat politique pe ezangatina. Ba débat politique mboka za na occupation bino bo sala ba débat politique kolonyos. Ba débat politique ezana ka soki mboka ezana maboko ya ba mboka. Bino mai ba to bolobaka bino mai oyo ba to bolobaka ke mboka eza occupé.
Mais le débat politique, vous savez, vous savez, vous savez, donc, nous devons faire sa légitimité dans l'occupation. Nous devons légitimer l'occupation. Pour ceux qui ont un débat politique, ou tout tel, ou député tel, ou nani, ministre tel, ou général tel, donc, c'est tout en train de légitimer l'occupation. C'est débat politique. Non pas lié d'être, le pays n'a qu'à occupation. Bino bozolo bela Rwanda bazali kwa maltraité bino. Bozolo bela batu lokola bakabund. Bozolo bela batu lokola ba fachi. Est-ce que possible ko fachi alobeli penza nini massacre atamoko esalema na kati ya mboka wana ya Congo? Possible ko yango aleka na télévision ko na chaîne nationale na bino na RTNC pour dénoncer ba massacre ezali ko leka ba Congolais bazali ko kufa. Possible yoka rien. Mutondenge wana boke ndesko yoke oh bo lelo azuli kama ye kabunda ngoyo fallait que tu ba décapiter ata mutu bakata ye mutu wana nchoko lokola soki nyinyi wana politicien moko boya bazoba ba politicien moko boya zoba bozui pays penza bokitisi yango penza tina lifelo pli bakete siko bokomo lobela ndeko na bino ke o akutaki yango par terre te mais dans un trou. Le coso est en bon le coso à pouvoir. Il y a quand même Congo, il y a quand même Congo à balancer en gros à 5 litres. Là c'est combien de pesant à tonne à tonne à bandela à suka wapi. Sakani Sakani pesant à Congolais pesant pour sakani trop. Bomisi bande kona bino ni nso pona ka intérêt personnel na bino. Lelo ba ko simba yo sikoyo bokomi kolela kuchela biso ba video moko bezanga tina na réseaux sociaux oh pasali boye pona nini oh bande kona ngai oh ni tuso boye na boye oh basali boye pona nini ni tuso boye na boye boka buzoba ba Congolais boka buzoba ba Congolais histoire kwa ye kabunde bani ndenge nini Agnès Tshisekedi na kati ya sens cynique na muntu kana na en plein ville et Agnès Tshisekedi soki mwana nani ya Tshisekedi en plein ville elle se permet ya ko conduire en sens cynique muntu kana en plein ville c'est qui une infraction bande ko ngai to boité ye kabund sango comédie que Agnès Tshisekedi elle ko conduire en sens cynique na ville en centre ville kabunda tindi ba policier na ba ke ko sala nini ba ke ko arrêter Agnès Tshisekedi ba nani ba immobiliser mutu kawana zo ye kabunda yango atindi ba policier ye président yani na assemblée nationale mais atindi ba policier ndenge nini alors que wana sa musala na été bo ka ndenge anarchie zo kenga na kati ya mboko yo anarchie totale donc mutu un politicien na kati ya mboka Congo donc azana droit na makambo tout. Il faut donc azana batuna azana policier na ye ba policier baza na disposition Jean-Marc Kabondi te mais ya zio atindi ba policier lobi boke de ko mobiliser nini wana mwana mwasi wana ba ke ba immobiliser ye tango ba komi kuna sikoyo les policiers na te soki le kaki ndenge nini ba ke ko désarmer un militaire en fonction soki militaire ango soki akutana soki tombaki ndenge nini ba kutana na militaire wana na nzela soki azalaki epé garde ya nani ya Agnès Tshisekedi soki ndenge nini ba policier ba ko elie koko ela ye ba ko elie ba bimise na mutuka il faut mona ndenge ba bandai ko bimise na mutuka donc mboka ezanga droit donc mboka eza donc ke o ndenge ba isa biso ke eza ni pays de droit mais franchement eza plus pire même que la jungle pour attendre la jungle moi ordre des anaka ba brutaliser militaire wana ba bimise na nini na mutuka. Les militaires, ya garde républicain, tango bayoki sangope komeli bangoke, ba brutaliser ndeko na bino kuna e pa ba policier oyo Jean-Marc Kabunda tindaki po ba kendeko kanga mwana mwasi wana Agnès Tshisekedi. Sine bala moko ba policier ba nini ba garde républicain wana ba bon, ndeni ba policier ba ki ko se permettre ko kendeko mobiliser un militaire, un garde républicain. Nani mtotindaki bango Jean-Marc Kabunda. Sine bala moko bango pe ba quitter pa Jean-Marc Kabundi boka ka désordre aux ali ko renyana ka mboka wana
ndeko kito bakitaki pa chamar ke kabundi bakende sko bakende sko ko sakaje mais au sakaje ki bien te au sakaje ki bien te ezala makambo mususu nzamba permetaka po mutu afuta nanu masumu na ye zona au sakaje ki bien te fala ki penza bo décapiter nanu mutu zoba ya kabundi wana après sikoyo ndako na wana botumba yango po na mbongo oyo atongaki ndako ya résidence na ye wana azwaki yango wapi koyiba ka muyibi salaire ya na bango ebalaka te miyibi bazana bandako soki 5 10 20 na basikiliki bakongole bazali ko souffrir ba voisin bazali ko souffrir azozanga ta eloko nini ata moitié ya tongo ya komelisa bana mais bango bazali ko se gaver tous les jours na koyiba na ko détourner ba mbongo mais malgré tout ça il faut tous aller au-dessus de la mêlée chers amis congolais paix congolaise pourquoi na biboy po Chilombo na batuna yoyo baza fort na théâtre ce sont des comédiens mais ba okiko zala bazo sala ba makambo yo boye mais bayebi déjà nini balingi basala kaka ndenge na bisaka bino mikolo nyonso ce sont des grands comédiens bango donc ba plan na bango nyonso taka kuna na Kigali bo sala boye po détourner regard ba congolais na makambo to ngito sala to na makambo zali koleka boye nini tsobona faut na biboy po détournement à 14 millions de dollars il y a projet Chile Gelou oyo conseiller à Chilombo na principal na kombo ya Marcelin Bilomba aoti koyiba 14 millions yoka mbongo ba détourna ka ba millions tina batulokola ba baati lukwe boyo ba détourner 1 milliard est-ce que vous vous rendez compte 1 milliard de dollars mboka nini ona monde oyo so yoka ke un politicien détourner 1 milliard de dollars mboka o wapi à part Congo ba baati lukwe boyo pe azana calme intouchable intact afandi na ye pe okomona ba journaliste oya Kinshasa bazali ko betele masolo on bazali ko kumisa ye bazali ko défendre ye ba msusu boye asali boye c'est un bon politique mais franchement où va ce pays où va les Congolais où va les Congolais bandeko na ngai mboko ezali na kati ya occupation ba débat politique ezalaka te. Les débats politiques n'ont pas lieu d'être, ils n'ont pas lieu d'être. Il faut qu'on mobilise le peuple, écoutez les malokola, il y a déjà Fachi, déjà assis, donc assis déjà abandonné, déjà abandonné, Alexis Bino qui est dans le sous-souté, à éviter que n'a pas abandonné la haute, assez harmonie déjà que je n'en peux plus, Yango on a donc à péter plein de spinons, mais qui est bon quand on c'est d'ailleurs. Vous comprenez kakate? Vous regardez ce que nous avons connu. À quoi s'y mettre? Pour pas s'y mettre. 14 millions de dollars. Et pas Marcelin Bilomba à détourner. Conseiller. Donc, conseiller principal, il y a Fachi. Marcelin Bilomba. 14 millions. Il y a un projet dans ce qui est Chile Gélo, ce qui est Nini. Détournement 58 millions de dollars de gré à gré pour l'achat des équipements de sécurité. Et ceux qui vont acheter des équipements de sécurité, ceux qui ont 58 millions de dollars et qui vont 10 millions de dollars dans le déplacement raté dans les Grands Kassai à Fachi. 10 millions de dollars et qui. Fachi Abima. Donc, de se déplacer dans la capitale de Kinshasa, na Kassai, Botala, na Kachamboka Moko. To na pese exemple neti Macron abima on a Paris akita Marseille to aya na Lyon akita Lyon donc pour naka ko uta Paris ti Lyon a dépensé 10 millions de dollars d'euros. Est-ce que vous vous rendez compte? Est-ce que vous vous rendez compte franchement attention que Macron a mis en France attention que Macron a longé en France à quelle Allemagne. Il ne peut pas dépenser même pas 5 millions de dollars. Il ne peut pas. Même 1 million. Et que ça les matin. Mais Talagaka, Kolongo à Kinshasa. Tu vois comme un grand Kassai. 10 millions de dollars. Il y a Moussala Nini. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut les plombs? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut les plombs? Qui ont beaucoup beaucoup de Koufa. Parce que le président va dire oh, président solo. Oh, président, tu es président. 10 millions de dollars. Est-ce que vous avez 10 millions de dollars? Et qui compte à l'école bonne?
10 millions de dollars wana oki kotonga ba lotissement boni pour ba congolais et ko kotonga ba école boni pour na bana ya Congo bana ya Congo batanga kitoko oki kotonga ba lotissement boni oki kotonga ba balabala combien pour bato ba bandako nini ko rouler na makadam na kati mboka wana mais kiika kaboy na ba voyage na ezanga tina ya Kasai so kende ko sala nini kuna zoe banate oyo pe mususu Marcelin Bilomba 14 millions ekei bazoko sa ke wa chena prison préventive kaka ndenge bakosa kipona Willy Bakonga lelo aza wapi aza na Finlande kaka ndenge bakosa ki pona Camere 20 ans ici dans une année 20 ans ici évidé Camere eroyo akomi na e oiseau libre prison ici ope bakosi ke batie soki na nini prison soki ni ventif soki nini awa pe okoyoka après lobby après 2 semaines okoyoka ke ba libérer za yete bakosi ke makambo bande kongai 14 millions pe et ke kaka bongo vous vous rendez compte soki to lobby o to lobate est-ce que vous vous rendez compte bande kongai ça passe ozomon donc makambo ya kabundi et détourner ba congolais te na makambo oyo ya détourner ya mbongo oyo ba uti ko détourner sikoyo oyo pas détournement mbongo oyo tala 14 millions ekei 58 millions de dollars ekei 10 millions de dollars ekei na ba conflit à Nicolas Kazadi contre son dicable Guilin Nyembo na ba conflit moko ezanga tina ba oyo la kanini ba ko oyo la kambongo ba ko oyo la kambongo ba oyo la ka motete eloko msute mpata po bango nyoso ba milipi si bana manjoa donc bango nyoso bana manjoa donc ntronto aokete moninga boyi système en boîte bambo bakei ba chasser babomi nyama tango babomi oya alinga benda mo parti mo nini grand parti akende kolera na kwena e bana moko donc abendika mo parti na e bana moko akimi na kwena e tango sikoyo mbo mususu o kuna tango bazali ko welela kozanga alingi a rejoindre moninga po alobike no to chasaki elongo fo pesa ngai pe ni tu okoka ndeni mususu kuna ko mandesiko ko gronde moninga ko donc voilà union sacrée ndenge bazali bawela ka mbongo eloko mususu bawo ka mbongo kaka ko wela ka mbongo mbongo mwana botika yango bon wana bokotika ngo pe système wana ko perdira éternellement te aucun système na kacha monde o perdira éternellement ba Hitler baleka ba Mobutu baleka ba Idi Amin Dada baleka zomona ba Sékou Touré baleka ba grand dictateur baleka bino pe bokoleka bozali ko sceller sort na bino na makambo bozali ko sala ya mabe. Mais à tout robo ebake e kolega pamba boite ke oto bosani bino to ignorer bino jamais. Donc poursuivre bino na ndenge moko ka système akagami o ya poursuivre ka ba tunae partout dans le monde na ba pays nyonso. Ndenge biso pe to ko salaka. Ko poursuivre bino partout. Pobo futa. Po bana Congo ba kufi makila ya Congo ya ba Congolais sopani e ko kende pamba te. Ok, n'est pas maté. Tout le monde pam boy. Bandeko. Donc on a l'entrée des populations rwandaises dans le territoire ya Iju, na Kivu kuna. Ba côté tala ngulupa na mardi dernier oyo. Tala ngulupa. Tala résultat, il y a libre échange entre Rwanda et Congo. Donc, les Rwandais sont en masse. Mais jamais, les Congolais, malgré la souffrance, les Congolais vont continuer à faire Mboka. Jamais, ils sont en masse dans Kigali. Jamais, dans Rwanda. Pour nous dire que Kagame va continuer. Mais biso donc, comment on peut polele? Si li koti olingi okoti ofele. Ba obimi na Rwanda kuna, ba longwe Mboka na bango ba mati donc ba koti penza koti a itira iju. Donc, bazo
uta na Rwanda na objectif donc na but na bango donc na mutu donc Kagame a préparé bango nzela déjà ça bien préparé ba ebi esika ni bazali kokende soki bisi bango lobi ke ah bozali kokende na ichu donc frère na bino bo beta ngona ichu na ba ko bima na fachi pe asa na nini fachi déjà na ayebi déjà que il y a un Rwandais autant de Rwandais au bakouta lelo bakokota na ichu pe afande na kimia Fachina batuna déjà bazalaka déjà au courant ya makambo nyonso oyo ke Kagame lelo azokutsa autant de Rwandais na kati ya mboka na biso soki aisi bango biki bokende na walikali bozali kokende bokende na Masisi bozali bokende kote ya nini ya nani kuna ya nini na Minembwe bakokende inde bakokota inde inando bakende bakomi kuna bafiche biloko na bango na babetai na bango bafandi kimia muto akolobela bango azalite fachi silence radio donc na assemblée nationale na bango na baati lukwebo silence radio après baswa na kuna mbwa swimbwa bakongole banda kwa kochela biso na nini botala nini basali nzo bona boy bana oyo bazali ko se faire massacrer kuna na nini est-ce que baati lukwebo wana na nchoko na wana oya salite wana asi aloba na kati ya assemblée nationale wana asi alobela makambo yango rien si bazalaka na ba discussion na bango ezanga ti na assemblée nationale moko ba tintin assemblée nationale ya miyibi bango so ba bandi à long chemin ba na kati ya mangeoire eloko interesaka bango zaka mangeoire c'est pas leurs affaires. C'est pas leurs affaires. Il y en a aussi longtemps que bazoli na bango caviar, bazali ko se gaver, bazali ko tambola na ba voiture hors prix. Voilà ce qui importe pour eux. Donc ndo kase bango mutu na nini. Botika bakata mutu na wana nchoko wana zanga nini zoba. Donc Kagame azali ko profiter pour faire rentrer ces mercenaires na kati ya mboka wana bakongole bande ko ngai ba Rwandais basi bakota na kati ya mboka wana mukolo ke bitumba ko senga yake to bunda pona ko chasser banguna nyoso ba Rwandais bazali na kati ya mboka wana ba soda nyoso Kagame bazali na kati ya mboka wana na zo sebino ke ko koma kaboy ko komela kabisa boy ndongo po basi ba s'installer pe bakota kana ba arme bakota ka pamba te bino kanisi bakota ka pamba te bakota kana nyonso bien armé jusqu'au temps mukolo kozala penza que no il faut to benga na bango siko poto récupérer mboka bien guerre ni kaka sala ta 2 ans et ko beta ka ta 10 ans donc problème ya Congo na lucidité ezana no mulai donc na éviter à moins que Nzambe intervenir kaka ndenge ya Nzambe mais ce qui pensa que il faut to libérer mboka wana na masasi quand ndenge pe ba afghan quand ndenge pe ba Irak ba syrien ba bundaka kana zo msabino tika po Rwanda wasi bakota na mboka wana wasi infiltrer na mboka wana komanda Kinshasa ti na ba region nyonso kana zo msabino ke ikosalaka boye bitumba ko zalaka pesa que la guerre sera longue et populaire kana zo msabino po bato wana basi ba décider pesa ko boto na biso mboka wana basi va décider penza que bango pe va s'installer base à la paix base à la paix bana mboka ba imboka lokola biso mais détrompez-vous tozo kengela tozali ko jimele bino détrompez-vous tozali toyebi bino très bien mukolo wango na éviter bande ko ngai akomi ko chiter déjà na kanisi déjà mais nazalaki na moi en tout cas yango na cheli bino nini bande ko ngai ya Kivu Bukavu bozalaka na angele ba Rwandais bazali ko kota mikolo nyonso bazokende na nini ya ile ya Iju bazokende ko s'installer bien armé jusqu'au temps na biloko na bango tout donc bazo préparer quelque chose oyo na éviter soki na 2021 to soki na 2023 mais to ko banda kaka ko landa kaka to banda kaka ko zo kaka ba info na source to ko banda kaka ko dénoncer to ko banda ko ebisa bino ma nyonso oyo ba Rwandais bazali ko préparer biso to za wana pour ça
Biso tous wana pour ça. Mais bon double vigilance na bino bande ko ngai ba congolais na ba congolais so bozali na est. Bon double vigilance na bino. Po bato wana balingi ba balkaniser ba boto la bino région wana. Balingi ba boto la ba congolais région wana. Voilà pourquoi bazali ko kotisa ba rwandais wana bazo kota na but. Ça but moko machiavélique, diabolique, satanique. Ya ko nuire kaka na ba congolais. Zok. Ba imposer bino climat terreur. Pendant ce qui 20 ans. Ba de konanga vous souffrir mingi. Vous souffrir mingi. Je ne peux pas dire que je me mets à votre place. Ceux qui n'ont le que je me mets à votre place nazo kosa. Pour obino bo dire, ngana zo dire en côté. Mais franchement, spirituellement nazana bino. Pour musala o ngana zali ko sala ko dénoncer nazo sala ngo pangate. Ozok. Na ebike ba risque za na kati. Mais na sali ngo parce que c'est mon droit, je suis congolais. Donc qui comment na te ke ba de konanga bazali ko se faire massacrer, bazali ko kufa, ngana fanda pour na ko banga liwa. Na lobelo ko mokote. Ozomona. Na choisir nzela ko dénoncer, o yekoya ekoya. Voilà. Pour mutunyoso na monda na se amoya ezana mukolo ya kobota ma pera mukolo ya kokufa. Voilà pourquoi ngai na suba engagement na ngai na kobandaka ko dénoncer. Donc je vais me renseigner na ebike na source kuna ba kotindela ngani nini tout ça toko yeba bit na bango déjà tous toyibi yango donc on dit ba boto la biso est o ara penza muto contester ambasade mais sikoyo il faut toyeba sikoyo mukolo nini oyo ba kopelisa moto. Petango bakotaka pamba te bakotaka peza na ba arme lourde na ba ninda ba munitions bakotaka ozomona ben c'est que bazana idée derrière leur tête yako nuire na bomo ya ba congolais. Voilà pourquoi biso peto kotika bango te to kobanaka ko yebisa bino nini bazali ko préparer pande ko na ba congolais. Bon nakanisi na komi na suka tika bino pour mukolo mwalelo nakanisi merci na balandi nyonso ya RTCK mafumbe bande konanga eska nyonso ezomi bino bo partager vidéo oyo en tout cas boyebake mboko na biso franchement tozali na kati ya mkaka toza peza na kati ya mobulu donc bato ba décider peza ko boto na biso mboko na biso ba voisin nyonso to o ba touré biso po bino moko boyebike presque tous nos voisins baza c'est nos ennemis en fait. Nous toza moi partie na yo déjà vous allez ko exploiter ba nyonso pour ça, bango zaka kenon Congo ni moi ba congolais to ni moi mais o wana ko sala maté parce que toza race nzambe oyo akelaka na neti bango mais mukolo ezali oyo to telemaka ces jours là ana zo sabino no wiki ces jours là ko sala donc opesi mbo boy opesi mbo boy mukolo ezali donc ngai kaka na ko bisaka bande ko na ba congolais oyo ba résistant oyo ba conscient ingeta donc la lutte continue. La lutte continue. Donc, la lutte continue. Donc, tu continues à Kozala, na Angele, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et tous les Congolais, puisque nous sommes mis en tout cas, les Congolais conscients. En tout cas, tu continues à Kobunda, tu kolonga. Guerre, tu zali ko nini cause tu zali ko défendre des causes moko za juste, za noble. Pe nzambe azastima na biso, kozala na biso. Pe to kolonga, to ko libérer mabele na biso. En tout cas, Nzamba libisa Nzamba benir bino nakanisi soki Nzamba lingi to kutana balasi. OK, bye bye.